that's what they call me. Promise that. Bonjour, bonsoir, ça dépend où vous avez les vidéos. Maman n'a déjà eu. Lelo na yeko laksabino recette ya pomme de terre et puis poisson salé ou ba bengi swordfish and potatoes. So I'm gonna show you ndenge nini oki ko utiliser patate na yo na ba différentes recettes. Recette lelo ezali très simple et puis ezali so yummy. So let's do it. Et recette nanga ya lelo ezali makayabu na patates ou abengi pomme de terre. Nango eza recette ya lelo ya maman Nadege na yili bino. Ba maman mingi soki boyebaka recette au thé. Bo landa recette ou maman Nadege asali eza recette moko bien. Awa bomoli naza na patate nanga ou abengi pomme de terre. Awa naza na ayi. Ici na kachango et anaza na onion wa bengi onion naza na double cream awa naza na miliki awa et awa nazali na saltfish ou ba bengi poisson salé awa bomoni naza na persil naza na mafuta naza na cheese naza na miliki et puis naza na double cream ou eza utilisation na utiliser après. Merci na ba onion so lelo recette ya mama Nadege ya koyo nazotia milk nangai nakati ya nzungu après na kozwa salt fish nangai ou babengi poisson salé nazako mettre mo na kati ya nzungu nazotia mo na nzungu nanga et toka. Recette oh et ma maman ils ont une recette moko ils ont très simple et puis ils ont vraiment bien makasi batu mingi baye biango ba misusu baye biango te bolanda ndenge maman Nadege ndenge nazo sala ils ont nango très facile ba maman ils ont une recette moko kitoko makasi vraiment ils ont bien mikolo bana balinga rango okoli yango ils ont nango na okoli yango boye. Bon, mon andenge na saleli et puis na relaxa bino ti ndenge na ko utiliser ngo. Bon, mon ndenge na te makayabu na ngai. Après soki omoni ke miliki na yo et ko kite o pipe ko ajouter. O pipe ko baksa miliki na yo soki ko kite o pipe ko ajouter miliki ndambu. Là, un verre à mille et puis n'a pas ouvert ma kaya bunanga et toka un peu et puis after that bon mon après ça bon mon andenge n'a pas ouvert ma kaya bunangaï n'a pas longo la bamiku a nyoso faut que longo bamiku a nyoso faut que pona kaka misuni. Donc faut qu'on take off all the bone from the saltfish. We just get this the skin one. All the bone you need to take off. So ezay loko moko bien recette ezay pende loko moko ya kitoko makasi. So ba mama mingi bo la ninde mama Nadege sali boko zala desite à suivre. Na ngonga o esiko kona tiki makayabu na ngai zotoka na zozwa pe. Pomme de terre nangai yangoyo nazo tiango na moto etoka elemba pre bomo na ndenge na relaxa bino ndenge no kotize eza très facile et puis très simple à suivre la mama. Et voilà nazo fongola makayabu nangai omoni ke saltfish nanga o na tiaki na milk yangoyo etoki siko naza kolongola makayabu. Nazo longola makayabu nanga nakati ya milk oyo tokaki nango nazo tiango a côté through
Congo n'engue toki ensemble na olongola yango sikoyo nazo tiango à côté bo na kolongola mikuwa nyoso na kati ya makayabu oyo na olaksa biyo ndenge roki kosae la mo bomwende na ramase ni nangai makayabu nangai o ba bengi saltfish kwa wa bengi ba français ba bengi yango poisson salé eza recette moko bien makasi. Ko ninge elongwe boye mili kinanga o etokaki nako tiango a l'écart dans nako tiango na pembeni na osopango na ntepo na osasu na besoin ya mili ki oyo après siko nazozwa makayabu o na longoli ona tokisaki yango na mili nazozwa ngo nazolongola kaka misuni mikuwa nyoso nazo bwaka dans nzoka a misuni après ça tangu na kolongola ngo na relaxa milo ndenge nini na ko utiliser ngo ndenge roki ko utiliser makayabu na yo na patato pour la tanda awa momoni ni nanga ezotoka pomme de terre nanga ezotoka. Donc on a coupé en gros, on a tiré en gros, on a nanu pour na salaga nanu, makayabu nanga kolongolango ba ikai kolongolango mikuwa nyoso et longo après à suivre. Koyo bomoni makayabu nangai nde na longoli o nyoso eza awa ezali salt fish nangai o abengi poisson salé na longoli tout le makayabu ba mikuwa na longoli mikuwa nyoso ezalaki na kati ya makayabu mikuwa nanga bomoni yangoyo. All the bone was taken off is this one or put in the bin. So now I'm gonna put oil. I'll take oil, put a little bit oil. Then I want to put my onion or baby onion dans ma tungulu. Nazo tia ma tungulu nanga. Après ça nazo zwa ai garlic nazo tia. Et puis nazo zwa persil. Soza persil te problème te nazo tia persil un peu. Je ne sais pas si je vais mélanger yango. Je vais mélanger. Oyo na toki saki bomoni yango yo na match yango mukie po e zala mwa pati ya trop te mais faut ko fina po ko fina ngo po e lemba mwa mukie po na kosala ngo mélange na makayabu donc na limite za minene mbima minene minene donc faut ko match yango boye po e zwa mwa eza la mâche moi ndambu so za lutu o ya boete o kiko zata lutu o monika utilisation e peso na eza facile pona yo pona ko mâche patate na yo et voilà bon mon après na zongi na matungulu nanga ba mama bo me caresse oyo ba bengyango bakayao konatash ezali recette moko kitoko makasi soki bomekiango boko sepino makasi o bakayao neza na portugais na anglais babengiango cod fish with cream
et peut-être na français bolim bisanga na bosani mo mais na ebi kezali poisson salé et puis avec pommes de terre à crème na ebi te sona le bien na français bon yeah na pour vous bon na meki moi ko kanisa de na ko bengi na français bolim bisa au moins des gens nazo belisa matungulu nangai na ai après boye nazo zoa na rozoa mili kinanga oyo o na tokisela kama makayabu moi so tokisela makayabu o senti que za moi mungwa nga na oyo na uta mungwa tepo na bi deja nazo zoa un peu de sauce oyo dans autre chambre mouquée à Wanakati. Dans autre chambre mouquée, il y a Milki, on a tout qui saki. Dans autre chambre Kati. Dans autre chambre mouquée, les soussous. Dans mon livre, c'est bon. Après qu'on tient bon, on a ça pour mélanger. On a ça pour mélanger. Aïe, nangaï, et puis na matungulu, ou a bengi oignon. On a mélangé en boye, bon bon dengue, et mélanger nyon so bien. Après ça, on a ça pour makayabu nangaï, ou a bengi poisson salé. Na toki sa kiango na miliki bomona ki koko longola ba mikua kolongola tout. That's the swordfish. You need to take off all your bone. So now etikali kaka ba misuni na misuni bomonde na salongo ba parti ya mike mike ezaka misuni na misunde na kati kati yango boye koko zala cirque ba mikua no nyoso e longwe après na zako tiango na kati yanzungu nanga nazo mélanger yo chongo etoka bomoni ke mikua ezate don foko zala sir ba mama surtout biloko ebike na mikolo même bana en plus osala ngo na patate ou ba bien pomme de terre don foko zala sir po patate ezaka trop léger don fo mikua ko longola vraiment po ekende te pa accident moto a melango e ko sala kito kote bomoni ndenge makaya bunangai ne nazo balango nazo continue kaka kotia miliki oyo na tokisaki na makaya buyango kaka naza ko utiliser yango na awa na sauce tanga donc miliki o kotili o to tokisela makaya bunayo il faut pas ko bwa kango kozalango kotika ngo po yango kaka ozana besoin nango apoye omoni ndenge na tie miliki nanga apoye nazo balusa apoye kosangisa miliki nanga na makaya nazo zwa double cream. On a lancé mieux double cream et on a zotia na kati double cream na ngai na zo mélanger au lissusu monique makaya na ngai ndenge komi pat donc mélanger na cream na crème au babenga ka double cream yango yo yango eza bien pona ko
ko utiliser na recette alelo ba mama bokoto bokoto bo s'abonner na Nadege Mboma o official TV bokozala décider mama Nadege rela no ba recette ebele ebele pona ko sala na bana na biso moko mikolo eza bien eza bien eza te kaka fufu fufu chaque fois et moko pe foko o balansa ka kolia foko sala mo ba recette moko ndeti ba boya léger boye eza pe bien eza bien pona santé ba misusu boyebi ba misusu ba yebi te bo kende na Nadege Mboma official TV bo mona ndenge mama Nadege ndenge asaleli eza na uka makaya bo batumi balamba makaya bo batiza makaya bo ndenge mususu milele soko mama Nadege ayeli bino pe na recette mususu kokui ko utiliser makaya bo na yo na recette mususu na portugais ba bengi recette oyo bakayao konatesh na anglais balobi ezali code cream donc saltfish yango eza recette alelo babengi makayabu o eza makayabu na pomme de terre suko na tosoyo na utilisation ya crème donc eza makayabu na panini pomme de terre crème na mélanger et puis bon moi nande na kotiango na four à suivre hein bon moi nande na tika kiango etoki na crème nanga na tiaki et ça penda na monyango c'est bon après na zozwa pomme de terre nangai on va bengi partagers na zozwa pomme de terre nangai na kati ori ko machango ou bien ori ko pe ko machango makasi te hein ko machango mo likolo donc au final ben peut-être makasi te ça ça dépend soko on va kolia biloko il y a pété on marche peut-être non pété mais si on l'ingi pété au cochango moi l'icolo quoi au moins ce qu'on est nazo mélanger au moins nazo mélanger patates nangai on va bengi pomme de terre et puis na poisson salé makayabu na pomme de terre nazo ko mélangeango au moins de na sanisi on a crème na moni boeza déjà c'est bon sikoyo naza ko tiango na kati ya papier wa benga aluminium o ba baking wana yango yangai nazo tia mais soko za pe na sali mususu eza ya mbele ya baking soko za nango eza problème te ko tia wana na four donc eloko nyoso moni ke eza na facilité ko tia na four donc au quotidien yango eza na problème te si ko bozo mona ndenge na zozwa pati nanga na zoko tiango na kati awa momoni na kotiango nyoso na kati boye mwende na zote yango na kati boye donc tango moni déjà osangisi ba ingredient na yo milk na yo crème na yo na makayabu na patato osanti yango oké everything eza déjà nyonso ebeli bien après nde orozwani na yo wandi ko aplace yango na kati boye ndenge bo mwende mama ndenge yanga nazo ko kotia après ça bon moi na na kotia yango na four pour moi na otongo na fupo ekangama ebimaloko andeti ngeto sala ka mako cheese moni ndenge na tiango na klasango bien moni ndenge esangani na klasango bien sikoyo na zozwa cheese nanga ko babengi yango fromage
na français ba bengi fromage, na anglais ba bengi cheese. Yango yo na zotia likolo. Je vais vous donner un peu de cheese. Bato ebele baza koliango donc po toujours biloko ezalaka propre eza malamu bomoni ndenge na mélanger recette nanga ya lelo ezali makayabu na patatos na sayelongo na système oyo ba oyo sepeli ndenge mama deja sali bokele na Nadej Mboma official TV bo s'abonner massivement pour bozanga ka recette ebele ya mama Nadej tepo ba recette mususu ezako ya bomoni ba obolinga nini pomme de terre boye ba tendere nini na koki cotiser pomme de terre okola mbona ba biloko different donc la ngole lelo na memela bino recette opola ksa ba mama ngai mwana bino ndeko na bino mama Nadej na yeko kokotisa implice na kati banda ko na bino ndenge nini okuke ko utiliser pomme de terre mais na different et l'ambeli. Thank you for all of my friends today, Sister Nadej. I bring you the recipe you're gonna make. It's a potatoes and salt fish. So you see how I want to make baking my potatoes and salt fish. So don't forget, you need this. That's the double cream. You need it before you make that. So don't forget to like my video, put your thumbs up, it's gonna make me happy, and if any question, please drop down or back to you. See you soon, you're gonna see how he look like. Merci ba mama nangai, siko na zozwa recette nangai, nde bobone la sibino ezali makaya buna pomme de terre, na zo tiango na fou, et puis bokomo na ndenge ekobima. Et kole la nango mama ezali nango. Et l'eau comme on a dit c'est très simple et puis facile à utiliser. Donc recette n'anga ya lelo, l'ango na kolé la lango na salade à côté. Et puis merci beaucoup. Beau partager vidéo et pour ça l'anga malamu. So que ozali déjà so s'abonner na mama Nadej. Merci beaucoup na ba s'abonner na nyo so. Ba oyo bo s'abonner te bo s'abonner massivement. Bo s'abonner pe bo ko rater ma recette à mama Nadej. Que Dieu vous bénisse à suivre. Et voilà, bon moni dengue recette nangai. Ya lelo ezalaki salt fish, ou bien makaya bu na patates, ou bien pomme de terre. Yango na salaki, bon moni dengue na bandaki epinga na kom na suka. Na kolela nangai ya lelo, okyo liango boye, ndeti nga lelo nazo liango boye na salade. Et puis, si vous avez une salade, vous avez une sauce, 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 site nanga ezali Nadej Mboma official TV bo mona nde na bandeke pinde na komi na suka merci na ba onyo so bolandi nzamba dola amona bino ciao.